Voilà. Bonsoir les amis, bonsoir les amis. Je crois que dans le pays, Moussous, il fait déjà tard. Et par la soir, au Canada, il fait déjà 18h41 minutes. Dans le Kinshasa, c'est à minuit. Dans le Mboka Moussous, Baer Kesseni. Mais en fait, naye po tokabola mwa lisolo na baninga na ngai ba Congolais. Bandeko na ngai naza na pasi, naza na susi, naza na mai na miso, nazolela. Naza na mai na miso, naza kolela, naza na pasi na motema na ngai. Vraiment, ndeko moko abengi ngai na kati ya Goma. Nga nayebi ye te, abengi ngai tosololi na ye makambo ebele. Kasi ya kokamwa ezali ke ndeko ayebisi ngai boye. Ndeko alobi na ngai ke awa na Kivu, awa na Goma, Rwanda sa azwi Goma. Rwanda asa azwi Kivu. Oyo makambo ya verite oyo bato baza koyebisa biso te. Veut dire awa nga na bino toza kosololo awa. Mwana moko ya Goma afandaka na Goma abengi alobi ke Goma eza deja ya kokende. Na ndenge nini? Camarade nanga moko alobi nanga son ezali te. Merci beaucoup mon ami. Ok. Il y a un ami qui vient de me signaler que son est là. Oui, Michel, comment tu trouves maintenant? Oui, Michel. Ceux qui sont les alliés, monsieur Michel. Mike, ce que sont les ongi ou bien Ndengini? Monsieur Mike, yebisanga ceux qui sont les alliés. Michel, yebisanga ceux qui sont les alliés. Ceux qui sont les alliés, Boyi Bisangai, Serge. Ah voilà, merci beaucoup monsieur Serge. Sont les ongi. En tout cas, ce que je disais, que babenginga na ndeko nanga moko bo na Goma, abenga ya lobi ke ba Rwandais basi bazwi parti nyonso wana. Kasi bandeko nanga, qu'est-ce qui se passe au juste? Oyo biso toza kokoka te ko récupérer mboka na biso na totalité na yango. Biso ba Congolais soki tosangisi biso nyonso. Ba oyo baza na Kinshasa na ba oyo bazali na na ba oyo baza na diaspora. Soki basali recensement ya solo na kanisi toza ba 500 millions. Parce que biso ba Congolais toza na Afrique mobimba, toza na Asie, toza na Amérique, toza na Europe, toza partout. Mais qu'est-ce qui fait que
mboka ya moke bato mike lokola Rwanda abotola biso mboka avandi pe basanza na basanza bambula na bambula tozokokoka te. C'est dit à quoi? Au message oyo babengi ngai epai ya ndeko moko aza na Goma alobi ke Rwanda sa avandisi bato na ye nyonso na Goma. Mais toza komona na tango ya Maréchal, na tango ya Mobutu, bitumba oyo esalamaka na Katanga ya bakatange. Mobutu azalaki kolala te, Mobutu azalaka na front. Atako boye azalaka militaire, mais azalaka na front, aza kolandisa, aza kotala bitumba ndenge eza kokende. Tina boye Mobutu arekiperaki mboka na biso nyonso na ba frontière nyonso. Mais ya lelo oyo mboka muke lokola Rwanda, ba politicien na biso baza kokoka te ko récupérer mboka na biso na maboko ya bato. Ba Rwandais baza soki 4 soki 5. Mais biso toza ba million na ba million ya ba Congolais. Bato ango ndenge bamikumisaka bazalaka ba intellectuel. Bato ango bazalaka soki osalika mwa erreur muke na français omone ba corriger yo mbala moko. Bayebi français koleka. Koloba pena kokokoma. Mais ndenge nini baza pe kokoka te ko récupérer mboka na biso. Omoni lelo oyo ba pays nyonso ya ba grande puissance, États-Unis d'Amérique, aza kote ya Rwanda. Ba anglais baza kote ya Rwanda. Ba pays ya ba puissance nyonso mais bango ba Rwandais baza ko négocier na bango ndenge nini, parce que ba Rwandais baza na ba richesse oyo biso za nango te. Biso nde bato wana ba anglais ba américain ba pays misumusona ya makasi bakoko ya directement epa na biso pona kozwa richesse oyo biso toza na yango. Mais qu'est-ce qui fait que baza ko kende mbala moko na Rwanda pona kozwa richesse oyo ya biso ya ba Congolais? Est-ce que eza manque ya ko négocier ya ba dirigeant ya oyo ya biso? Ou eza manque ya diplomatie? Ou bien eza manque ya nini? Lelo oyo baninga na ngai nazibisa bino makambo ya solo oyo ndeko abengi ngai alobi na ngai ke Goma ezali na maboko ya Rwanda. Mais ngai nazoko comprendre te. Ba envahir biso na ba pays mususu. Na pays mususu voisin na biso. Mais toza ko réagir te. Toza ko sala likambo ata moko te, toza ko loba likambo ata moko te. Ba soda oyo balobi boye, ba soda oyo ba recruter siko yawa. Soki bakeye na frontière baza ko déposer ba arme bakoti bakomi pe ko timbola ba minere kuna bakomi ko sala ba fer na bango. Mais toko sala ndenge nini pona ko récupérer mboka na biso oyo lelo oyo Rwanda a s'imposer baninga na ngana bisumina makambo ya solo o muto ya ibisinga alobike Rwanda muto aza ko diriger siko yawa Kivu. Tala omone biso ba Congolais pona kofinga tozaka makasi. Tala mutu moko aya wa mbala moko akomi kofinga ngai alabinga azaka mayele te. Mais nga azaka mayele te ngai na yo mutu a mayele kasi sala de façon que to récupérer mboka na biso te. Nga yanga na nazaka mayele te. Na moni ndeko nanga komona ye
George Chipela alobi te nga naza zoba nga naza mayele te me nga kasi nga naza zoba nga naza mayele me kasi mboka yango wana yo mutu amayele yo mutu otanga yo mutu oza na makambo nyonso bongo ezosala sala de façon que to récupérer mboka yo mutu amayele nga nalobi ke naza mayele te nga eske na yawa na mikumisi ke nga naza mayele te na mikumisi te nga nalobi oyo ndeko oyo aza na Goma abengi ngai ayebisi ngai yo oza kofinga nga ke nga azaka mayele te nga aza mayele te yo mutu ya mayele sala de façon que to récupérer mboka na biso te ndeko na ngai George yo mutu ya mayele yo mutu abwanya yo mutu otanga ebele mboka yango wana parti mobimba bazwi biso yango kasi yo mutu ya mayele sala de façon que to récupérer mboka na biso te ndeko na ngai ke oya kofinga ngai yangana ngai naza na eloko ata moko te nasalaka na leta te nazalaka eloko moko te naza mutu ya pamba congolais ya pamba ya nzela mutu mpe azangi mayele yo mutu ya mayele sala de façon to récupérer mboka te sala de façon que to récupérer mboka na biso yo mutu ya mayele mutu abwanya lelo oyo Rwanda azwi Goma mobimba Rwanda a récupéré mboka mobimba mutu abengi nga aza mutu ya Rwanda biso toza wana pona kofinga na toza makasi toza kofinga na toza koko oyo wana toyebi makasi mais il y a un dossier sérieux petit na ngai Tabo Kashogi vraiment bonsoir et pas yozali leki na ngai tozali na dossier moko très sérieux oyebi ke mboka nyonso ya mokili ezala na Afrique ezala wapi soki bazwi bino ile parti ya bazwi mboka na bino ka mwa ndambo ya muke bokobunda par tous les moyens ke bo récupérer mboka na bino mais soki tolingi koloba makambo eza koleka makambo omona surtout baluba bayebi kofingana baluba mosana bango ezaka kofingana oloba boye baluba bazo kofinga osala boye c'est baluba c'est pas mosana bangaka kofingana bango balingi vérité te bonjour Bichilix mode mais nazo ko comprendre te balobi ke Goma ekenda alors oyebi ke ba Rwandais na ba avion na bango bakitaka na Goma sans problème soki tolobi ndenge wana tolobi mabe soki tolobi ke Goma ba Rwandais bakotaka sans problème tolobi mabe et pourtant c'est une vérité solo tolobi te ba Rwandais bazwi déjà Kivu ndenge bato ya Kivu baza koloba ba administration ba oyo baza kotambola tozana balobi ke ba militaire rwandais baza na kati ya Goma baza kosala patrouille baza kotambola baza mboka na bango est-ce que za makambo lokuta soki tolobi ke Rwanda muntu aza ko exploiter siko ba minere na biso nyonso ya kote kuna eza makambo lokuta te soki tolobi te qu'est-ce qui fait que ba américain baza ko appuyer ba Rwandais ba anglais baza ko appuyer ba Rwandais ba pays où il y a ba grande puissance nyonso baza ko appuyer ba Rwandais est-ce que tolobi mabe et pourtant c'est une réalité est-ce que tolobi mabe soko olobi boye mutu mususu alobi ke namoni ndeko na nga moko akomona ye komona ya alobi ke c'est aujourd'hui que je confirme kozalaka angolais voilà wana biso ba congolais pona kofinga toza makasi pona mais toza na solution yango wana mais toza makasi boye ndenge nini toza kokoka ba Rwandais te ba Rwandais baza so 4 so 6 biso ba million ba boteli biso mboka
mais pona kofinga tala mutu musu afinga ke na za kangolais. Mais nazo ko comprendre te biso tokosuke pai wapi kofingana nde toyebi mais pona kozwa débat kovanda boyo kobanda kosolola mon cher ami tosala ndenge nini l'idée nini ezali ote kuna tozala te biso toza makasi kaka kofingana mais si non nzambe asalaka nga bien ndenge atindaka nga na Canada naye kovanda awa mpona nzambe ayebaka pourquoi parce que baninga na ngai baoyo bayebi bien ke baza bakongolais vraiment boyeba très bien ke mboka na biso ese ekenda awa tozokoloba awa Rwanda moto aza kodirige Goma mobimba nyonso wana bamilitaire rwandais baza na Goma plein bango moto bazo kosala lwa kuna bango moto ngai moto na lobi te babengi ngai epai ya ndeko moko azali na kati ya mboko oyo ya mais tozali eloko moko nazo comprendre te lokolo toza makasi na kofinga na boye tozala pe makasi na baanalyse na basolution ndenge nini toko récupérer mboka te Maréchal Mobutu bakatange bakotaka na bitumba bitumba oyo esalamaka na Katanga. Maréchal Mobutu abundaka titi rebellion wana ekufa mboka ekoti kimia. Maréchal Mobutu azwaka mboka akuti bitumba ekosala na Kivu kuna mabe basignalo Jean Scram nini tout ça. Mobutu abundisaka batu nyonso wana ti batu nyonso wana bakei. Mais lelo oyo Rwanda zi Congo baninga na ngai nazo koyebisa bino makambo ya solo oyo abengi ngai azali ndeko na biso azo kofana na Goma alobi ke Rwanda mutu aza ko contrôler Goma soki eza ya solo mais ba autorité na biso ba kosala ni soki vraiment eza ya solo bandeko bakonzi na biso baza kosala nini na makambo ya boye omona tokovanda boye lokola ngana osalaka mwa émission na pesi sango boye omoni moninga na biso moko abimisi idée alobi ke no tosala boye tosala boye otala makambo yango eza boye te omona bato baza kobima na kofinga yo muntu musu afinga ke na andiminga ke na zaka zoba muntu musu abe omona le mutu afinga ngai soki aza pre na ngai boye akoko sakana na ngai ata mukete omoni kamwa mutu ande musu kazo kofinga ngai soki aza pene na ngai akoko ata koloba te ka po na Facebook nde mutu epesi mutu nyonso mwa privilège ya koloba pe mboka wana esekei ndenge ndeko na biso ya Goma lobi toza ko regretter pona koloba trebe ke bakonzi ya mboka basala ba récupérer mboka na biso mobimba ndenge ezalaka. Donc moi message oyo bandeko na biso ndeko na biso ya Goma pesa kinga lelo na lingaki na partager na bandeko na ngai pona komona te ke Kinshasa ezali kaka Congo te po plupart ya bato bazoloba te combat eza na est combat eza na est te Congo combat eza na côte ya Congo totika koloba te combat eza na est te Congo combat eza na Congo et puis il faut koloba bien que non ba Rwandais ba attaquer Congo ba Rwandais ba attaquer biso bazui une grande partie ya province na biso ya mboka na biso sikoyo to utiliser bongo pona koyeba te toko ko récupérer mboka na biso ndenge nini. Voilà nayebi toza makasi na kofinga mais toza makasi na kozwa ba solution te. Voilà kamwa iloko moko nazaki na ngwa na yango na c'est déjà tard na bamboka mususu mais pas ambition toza na no bozomona moyo ezali toza déjà 19h
yango wana kamwa message na liana pesa pona oloba teme ke non il faut pas koloba ke combat eza na est te combat eza na kati ya Congo il faut pas koloba ke non ba rebelle ba attaquer biso te baza ba rebelle te eza nde Rwanda attaquer Congo. Au revoir, à la prochaine. Namoni ndeko na ngai comment il s'appelle Michel oya singaki ngaki naza maile te siko il arrive pour me dire que oza ko proposer ni ndeko na ngai toza ko proposer ni toza ko proposer to déclarer combat to déclarer guerre na mboko yeye ko attaquer biso to déclarer guerre to bunda na ba envahisseur to bunda na mboko yeye ko envahir biso. Il est quoi que ça les alité? Proposition monsieur les alité, nous devons déclarer la guerre na mboko yeye ko envahir biso. Tout le très bien, toko loba nini? Tout le très bien que tout déclarer guerre, mboka mosusu yeye ko envahir biso. Biso yanga na tovandaki na ba passe na biso na ba problème na biso. Tozoko bongisa mboka mosusu euti libanda eye ko envahir biso eye ko attaquer biso eye ko déclarer biso guerre. Tout ça la nini? Nous devons déclarer aussi la guerre. Oye koya eya tango ekonginda tango tokobeta na masasi tango ekonginda tolandi bango tie mboka na bango tango wana soki communauté internationale soki tala lelo oyo baza koboma biso epa ya ba MONUSCO mboka ya ndenge nini baza koboma biso epa ba MONUSCO ayaki po akengela biso. Et alors, nous allons comprendre que MONUSCO a yaki pour akengela biso le lo ya MONUSCO a komi ko boma biso. Mais bakonzo bakoko protéger biso, mokonzi ata moko azoko loba likambo ata moko te. Tozo mona bazo kutana kaka, bazako solo na ba bureau, bazako mais bako boma ba congolais mikolo nyonso bazoko kufa. Ba Rwandais baboma réaction ezalité. MONUSCO a boma réaction ezalité. Mais oyo mboko ba dirigeant baza wapi? Moi, ça c'est une bonne question. De Konangaye Bozis, Ilunga lobi que est-ce que vous avez les moyens pour faire la guerre? Nous avons les moyens, tous les milliardaires. Congo ezali mboka ya Congo est-ce que Rwanda l'équipe na mbongo? Rwanda, est-ce que Rwanda l'équipe na moyen? De Konangaye Ilunga. Rwanda l'équipe na moyen. Congo vraiment. Rwanda l'équipe na moyen. Yaye Rwanda sala biso bitumba, biso tozanga moyen. Bato bateki saka minduki ezaka ba pays te. Bateki saka minduki ezali ba société privée. Soki lelo yo tolongwe na mboka na biso toke ko soma minduki na Israël. Mais Congo azana ba moyen. Congo azana ba milliards. Torosomba ba minduki na ba société privée ya bato ya Israël. Toye na yango to sali bitumba ya kosakana te. Lokolo tozana moyen te, on va se laisser faire. Lokolo ndeko nangai Camille Alobi. Lokolo tozangi moyen, on va se laisser faire. Ba Rwandais ba kote la biso. Ba bote la biso mboka parce qu'on n'a pas les moyens. Merci beaucoup monsieur Camille. Parce qu'on n'a pas les moyens, Tomitika, ba Rwandais, ba kote la biso, mais tozana moyen, ni kolobanini. Mbongo. Nous avons de l'argent. Congo a de Congo azana mbongo ya kosakana te. Congo azana mbongo ya kosakana te. Ba minduki bateki sakango na ba pays te, bateki sakango na ba gouvernement ya ba pays te. Eza ba société privée. Lelo soki to sombi ma minduki na kati ya Israël na ba compagnie salaka ba minduki wana.
biso moko to tchango na ba conteneur et na Kisasa muto a contrôler yango azali te parce que DGM eza biso ba bateau na biso ba biloko na biso toza na mbongo pe. Il faut pas kotikala na sima ya koloba très bien que embargo eza biloko ya lokuta. Il faut pas kotikala na sima ya koloba très bien que non, on n'a pas les moyens. Biloko ya lokuta bandeko na ngai. Les Congolais a les moyens. Bato ba seke ba ce qui embargo ezala kate ba minduki batekisaka ngalo kola ba États-Unis muto atekisaka ba anglais muto te. Ezali ba société privée, lokola ba société esalaka mikate, esalaka biscuit, esalaka comment est-ce qu'on appelle ça? Esalaka ba mikate, esalaka ba mapa, c'est comme ça. Tokena ba société wana, to pesi ba toza Congo aza riche. To pesi bango, ba pesi biso minduki to eto bundisi Rwanda. Rwanda baza ba to so 4 5 6. Mais les loyaux, Rwanda zui Goma. On est là tranquille, on n'a pas les moyens. Oh, boyna boye, tozaka kolela. Baninga nanga to kende pai tozonge pai. Rwanda o tozaka loba Rwanda. Oyebi Rwanda eza monene ya ndenge nini. Na ebite soki ya solo peut-être na information bien te balobaka bazaka soki 32 millions. Soki 22 millions, soki 32 millions. Mais les lots, ce que le recensement y a sur les salami na kati ya Congo. Mais tout ça plus de 250 millions. Ce que le recensement y a sur les salami. Mais kasi ndenge nini bato yo ndambo ya bato muke kaka boye ba ya koboto la biso mboka esilipe. Esilipe bato na biso pe to ko banga bango. Tozana embargo ya wapi? Embargo ya ndenge nini? Lelo soki tolingi kosoma minduki na Israel. Baninga na ngai nazo biso na makambo solo bato basala kaso ba minduki bazali baza ba pays ya ke toke pas da gouvernement ya États-Unis pour na kosote. Ezali ba société privée. Société privée na ezela kaifandi eko zela mbongo. Tosombi minduki na biso to tient na conteneur DGM eza biso bateau na biso elekisi biloko nyonso. Mais pourquoi on a peur? Ah, voilà. Namoni comment il s'appelle? Michel alobi ke nazoko. Mais ba oyo bazako faciliter pourquoi biso pete o convaincre bangote? Parce que ba pays wana ba anglais, ba américain, ba nini bazoke na Rwanda pourquoi? Parce que richesse na biso ezokende kuna. Mais pourquoi ba toi biso ba politicien ya Congo? Toko convaincre ba toi na ba américain te. Bokende kuna te biso nde bakolo richesse na biso. Boya kozwa yango. Ko bisa ba anglais te. Bokende na Rwanda te. Rwanda za muyibi. Boya epa na biso toko pesa bino. Dialogue wana. Kosolola na Batouana. Pourquoi toujours manquer ango? Comment est-ce qu'on n'arrive pas à convaincre les Américains, les Anglais, les pays, les grandes puissances de façon que non, botika kokende pa ya muyibi, boya epa na biso bakolo bakoltan, boya ba minéré, ba biloko, boya epa na biso bosomba ngo epa na biso moko, boya kozwa ngo epa na biso moko. Qu'est-ce qui manque? De konanga Michel. Qu'est-ce qui manque de konanga Michel ya biso moko? To coopérer na bato na biso moko bayaka epa na biso bazwaka epa na biso au lieu ba intermédiaire. Parce que eloko bato na bazoko kende nango ezaka na Rwanda ezaka pona biloko na biso. Mais biso bakolo biloko tozoko comment on n'arrive pas ya ko négocier na bato na bayaka kozwaka directement epa na biso. Bonjour Chantal. Ah. Petit sœur Nangai et Chantal a bien ok. Rwandais baza 5 millions. Donc veut dire que baza monene ya bandal.
mais biso kabakata soki otali carte d'Afrique Rwanda emonanaka te mais toza kobanga bango lelo oyo babotoli biso Kivu. Bonjour ndeko nanga Venan Bikaye. Lelo oyo babotoli biso Kivu. Bitumbe salami lelo oyo. Est-ce que boso bomone ministre ya défense nationale ya Congo ake kotala situation ezeko lokana Goma? Ministre ya défense parce que ministre ya défense to monaka bakenda ka partout esika bitumbe zalaka. Boso bomone ministre ya défense na biso ya Congo ake kotala esikoyo ba soda na biso bazalaka na Goma na ba Ituri na ba mboko yo basi bosi bomoni azaka na Kinshasa ministre ya défense mais na bamboka mosusu ministre ya défense na minute oyo alati tenu aza na ba frontière azako partout pour na encourager ba militaire azako tambola partout pour na kotala morale ya ba militaire bale nini ba meli nini baza wapi situation eza ndenge nini mais ministre ya défense aza wapi ya mboka ya Congo? Ministre ya défense ya Congo aza wapi? Akende kotala ka ba situation ya ba militaire na biso baza ko bunda ba front kuna masasi ezangi toyebi te bale nini atalite ba meli nini atalite ya azaka na kata Kinshasa. Mais na minute le côté za combat toza na ba envahisseur Rwanda côté libiso mbele lelo toza comme un ministre de la défense partout. Ah de konanga Kamila ebisinga yao ba Rwandais bazali à peu près 14 millions. Mais biso na Kinshasa pamba soki basali recensement na moi lelo tozali musu 250 millions. Mais oyo passe oyo toloba ezanini eza koloka ou bien ezanini. Ministre de la défense aza wapi ya Congo? Ministre ya défense aza wapi ya Congo? Pona kokende kotala ndenge nini na ba militaire baza na front. Ministre ya défense aza wapi po akende kotala ba soda baza ko bunda na front. Toza komona yete. Ministre ya défense aza wapi pona kotala soki basasi esili pona kotala biloko kolia oyo ba militaire baza kolia pona kotala évolution ya combat ezoko. Ministre ya défense aza wapi ya ba Congolais? Bande konangai toza na pasi. Donc Kinshasa ezali kaka Congo te esika toza komona batu nyonso bavandi bakolata bakoso bakolata ba veste bazakola bakomela masanga bakosepela. Mais Kinshasa dans l'entretemps tango musique eza kobeta na kati ya Congo na kati ya Kinshasa batu bakolata batu bazakosepela ba Rwandais bazako profiter. En tout cas bande konangai likambo ya Congo yango wana ndeko na biso moko alobi na biso ke likambo ya Congo il faut leadership. C'est question à leadership. C'est question ya omoni na Congo na Congo soki tozalaka neti ba
na Congo soki tozalaka lokola ba Mali, ba Benin, ba mboko ya kunwana, mais le coup d'état ici salama kala. Mais le coup d'état ici salama kala. Mais le coup d'état ici salama kala. Pourquoi? Parce que tozana leader te. Baninga nangai boko finga ngai boko loba makambo nyonso tolingi, mais en réalité tosala makambo ndenge totala makambo ndenge za koleba. Eloba ta ndeko na ngai Camille. Je suis d'accord avec toi ndeko na ngai Camille. Ndeko na ngai Michel nalongwaki na Congo, nazalaki un peu malade. Il fallait nazonge pa na ngai na yawa ba na koti ba hôpital na koti na sali boye na boye tout ça. Il fallait nzambe asungi ngai parce que de toute façon j'étais mourant. Na longo na Kinshasa nazalaki mais nayebi te ndenge nabiki nkolo pe alingaki te nakufa sikoyo parce que na longo na Kinshasa déjà ebembe. Na longo na Kinshasa ebembe na komi na Canada, il faut baba nzambe nde muto alingaki ke nazala en vie, mais normalement nasila kufaki déjà na Kinshasa. Yango no moni na tikali un peu temi de quand ndenge zo le bwana ndeko na Michel, mais de toute façon nkolo asali effort, nkolo alingi nga nazala nano. Bon bakala mingi te toza ko bongisa nzoto komi kozonga mwa kolongono toko bando kopesa basango ya mboka tozali ndenge ndeko na ngai Michel alobi oyebi bamboka nyonso toza nango ezala na kati ya famille na bino. Papa na bino soki aza faible, bana nyonso moni bana bakozala na ndako oyo mwana azongi 1 heure, oyo azongi 4 heures, oyo azongi donc désordre na kati ya ndako. Bana kutu bakofinga papa, bana bakobunda, mama azokofinga papa, bazokobunda, bana bazako kozomela bango, tout ça. Soki papa aza leader te. Soki papa asimbi ki bokonzi te. Bana nyonso bakopanzana, bana bakobando kobunda, bana bando kofinga ye, mwasi na ya bando kofinga ye, mwasi na ya bando kobeta ye, parce que papa aza leader ya ndako te. Soki bomoni bana ebele babungaka, bakomi bakuluna, bakomi kolala libanda, bana basi bazana muto contrôler bango zate, c'est-à-dire que papa a faillir na mission na ye ya ki papa. Ndenge moko biso pe ba congolais na minute otoza na leader te, il faut le dire. Il faut le dire que na minute oyo soki tozalaka na mokonzi lokola maréchal Mobutu, mais le Rwanda sakani na biso te, mais le Kagame sakani na biso te. Boyebi ke Mobutu apesaka ambassadeur ya États-Unis d'Amérique 48 heures alongo na Kinshasa, alongo na Congo. États-Unis d'Amérique, Mobutu apesi 40 tango wana ezalaki George Bush, ambassadeur ya États-Unis. Je dis bien ambassadeur ya États-Unis, Mobutu apesaka 48 heures alongo na Congo, alongo pe. Mobutu apesa ambassadeur ya France 48 heures. Ambassadeur ya France à Longwepe. Mobutu akanga ya ba diplomatie ya biso na ba Belgique soki combien de fois. Akanga ambassade ya ba Belgique soki combien de fois. Maréchal Mobutu. Voilà ce qu'on appelle un leader. Les lots za komona Rwanda côté libiso aboto libiso mboka. Mais ambassadeur ya Rwanda azana kati ya Congo akomela 20 azako sepela. Mais ça sont des bêtises.
Rwanda abotoli biso mboka. Rwanda akangi mabele na biso na makasi na ye. Lelo oyo ambassadeur ya Rwanda aza na kati ya Kinshasa, aza koganga na kati ya Kinshasa. Abi muntu akoningisa ye azate. Muntu akosala ye eloko azate na kati ya Kinshasa. Vous trouvez ça normal? Rwanda azako bundisa biso. Rwanda botoli biso mabele. Rwanda vandi azako ganga. Azako gangela biso. Kagame azako gangela biso. Mais tozana ambassadeur pe azana kati ya Kinshasa ako gangela biso. Ya Rwanda azana kati ya Kinshasa azako gangela biso. Muntu akosimba ya zate. Mais Rwanda a envahir biso, akati pe mabele azu yango. Na ibisi bino ke Maréchal Mobutu abengana ka ambassadeur ya États-Unis. Apese 48 heures, George Bush akangi bisaka zongi États-Unis. Maréchal Mobutu akangi saka bisaka ya ambassadeur ya France. Akangi pa 48 heures akangi bisaka kei. Babel jikutu kolobate combien de fois ça akangi si bisaka na bango akanga ambassade combien de fois. Mais oyo Rwanda envahir biso. Azui une partie ya Congo. Ambassadeur na ye azana kati ya Congo azako gangele biso. Ah non. Petite sœur Nangai Chantal ndeko Nangai Michel tuza bato ya pasi na alire tozoko kende na yango na alire tozoko kende na yango Kivu ekokendaka libela. Bonjour mon frère Mutombo, Faustin Katanga. Faustin azo bisara que chef de l'État azaki na mariage hier. En tout cas ça fait plus de 3 mois que l'armée ougandaise et rwandaise bazo meka kozwa Goma mais FARDC ezo mais le côté nanga ezani ninga na ibiso très bien une partie ya Congo ezana maboko ya nini ya ezana maboko ya Rwanda. Je dis bien une partie ya Congo ezana maboko ya Rwanda. Rwanda soki ndeko na ngai kombo na ye seke kuna lelo soki na ebiso ndeko na ngai muntu abengi nga aza na Goma soki ba avion ezoko kita na kati ya Goma eza ba avion ya Rwanda ba yebi biloko nini ezoko kita kuna te muntu akontrole yango azali te. Aéroport ya Goma ba avion ezako kita kuna eza ba avion ya ba Rwandais. Mon cher ami, muntu ayebisi ngai azali muntu aza na Goma. Pourquoi na ya kokosa? Pourquoi na ya kokosa? Est-ce que ngana aza na intérêt ya kokosa? Pourquoi? Na kosa pourquoi? Pour avoir quoi? Na ya kokosa pona nini? Na kozwa nini? Na ya kokosa pourquoi? Pona kozwa nini? Mboka ise kei soki tozo continuer na rire tozo kokende Kivu kokendaka lokola lelo oyo Kivu ese kutu ese kei bato bazako exploiter aéroport ya Goma eza Rwanda.
aéroport ya Goma eza exploité par Rwanda, avion eza kokita ya Rwanda, biloko eza kokita ya Rwanda, policier bato en civil oyo baza ko contrôler aéroport ya Goma Rwandais. Nakosa pourquoi? Nakosa pour nini? Goma Nord Kivu ese kenda eza na maboko ya Rwandais. Nakosa pourquoi? Nakosa pourquoi? Nakosa nakozwa nini? Soki nazokosa. Est-ce que nakosi que Rwanda azwi une partie ya Congo? Est-ce que za lukuta ya koloba trebe que Rwanda botika makambo ya M23? Est-ce que nakosi pona koloba te Rwanda azwi une partie ya Congo? Rwanda azwi une grande partie ya Congo. Nakosi? En tout cas, Maréchal Mobutu. Maréchal Mobutu. 48 heures, ambassadeur des États-Unis à Benganie. 48 heures, ambassadeur de France à Benganie. 48 heures, ambassadeur de Belgique à Kangiango. Pas de blague. Voilà ce qu'on appelle un chef. Voilà ce qu'on appelle leader. Rwanda ake niko sakana na biso, Rwanda ake niko bota la biso mabele, Rwanda ya Kagame aba niko sala la biso fieri. Plus de 150 millions d'habitants, de Congolais. Oh, allez. Allez. En tout cas, au revoir mes amis. Oh, ils ont passé. Oyo ezali pasi. Oyo ezali pasi. Pona komona ke. Mais tovandi pe kimia. Yo somoni bazwi parti ba envahir mboka na bino, bazwi mboka na bino. Gouvernement efandi tranquille. Chef de l'État afandi tranquille. Akomela 20 azokende ba fête. Chef de l'État avandi tranquille. Akomela 20 akokende ba feti, mais bazwi mboka na ye. Bikolo mosusu za na bango ba Nigérien, ba Malien, baza koseka biso. C'est pas possible. Batalo Rwanda sur la carte. Soko tali carte d'Afrique, Rwanda mona nakate. Batuna kame Rwanda ngoye botali ezako konyoko la bino eza wapi na kena la kisi babotala oyo ndeko na biso moko alobi la ngai yawa Camille akomia bazala 14 millions de Rwandais, 14 millions, mais biso toza plus de 150 millions. Soki bomoni na famille moko bazako ya kobunde la famille wana kobeta bango, kobundisa bango, baza makasi te, eza leader, papa mutu aza a faillir na mission na ye. Soko moni bana baza ko panzana, bana baza ko sa papa a faillir na mission na ye. Tona minute oyo ba Rwandais bazwi Goma. Ba avion bakambazolo batrebe ke nono ba avion ya Goma ya ba Rwandais zo kitana Goma te eza lukuta ba avion ya ba Rwandais ezo kita butu moi na kati ya Goma. Batu bako sala patrouille na kati ya Goma baza ba Rwandais. Batu baza ko sala patrouille, ba policier, ba militaire, ba oyo baza kotambola kote ya Goma ya Kivu Nord, ba biloko nyonso wana baza ba Rwandais. Mbok parti wana ese kende eza na maboko ya ba Rwandais. Donc baninga na ngai
moyen ya koloba ezali te toza bato ya pasi soki tokontinue kaka na lire oyo toza kokende nango oyo encore une année 2 ans 3 ans boyeba très bien ke Rwanda akovandisa makambo na ye ya solo avandisi mpe azwi Kivu ekomi ya ye azwi Goma ekomi ya ye ndeko na ngai Michel omoni tango ya baguerre tango ya babitumba tango ya banini baitilizaka minduki nyonso yo zolo banangaki na banda kofinga bato ya mikuse te nabenga bato ya mikuse ndenge nini na tango ya bitumba na tango ya guerre baitilizaka minduki nyonso loko na miniti oyo toza na ngoyi soki tozalaka na chef lokola maréchal mbele na Rwanda tosi tokoti Rwanda ndenge tokotaka na periode ya Habyarimana tokotaka na Rwanda na tango ya Habyarimana tokoti na Rwanda pe tosali bitumba barebele bakima donc yoko kene koloba makambo ya kala ke o nazali kofinga tala bato ozokela makambo ya kala eleka Félix azali kofinga Kabila yo bakomela fe na Kabila te ndeko na ngai Michel comment il s'appelle Michel Kabila Félix azali kofinga Kabila lelo bazomela na Kabila te Félix nani oyo Mende azali kofinga Félix Butumoi atanga te asala boye te tout ça lelo Mende bakomela bière na vin na Félix te bato oyo plupart bazali kofinga Félix lelo bango na gouvernement na Félix bakolia bakomela te ndeko na ngai Michel Mende ye wana lelo oyo okoloba te akomi vraiment ye akozwa défense ya Félix partout plupart yebisanga bato ya IDPS oyo Félix abunda na bango baza na kati ya gouvernement ou bien baza pene na ye à part ses amis mais plupart eza baoyo bazali kofinga ye donc ndeko na ngai makambo akoyebisanga te no wakanti ozalaki kofinga bato ya mikuse non tozalaka na guerre tozalaka na bitumba masasi nyonso ezalaki permis mais lelo bitumba esi esili tosoki tokomi bato moko tokomi kosola de façon ke lelo tokomi kobundela nde mboka tokomi kobundela baindividu te lelo tokomi kobundela nde mboka nde toza kobundela mboka eza kokende toza kotala mboka eza kokende ka Rwanda lelo oyo Rwanda abanda koanvie Congo depuis kala lelo oyo mission na bango accompli mission na bango accompli lelo babanda kolela butumo epo baza Kivu lelo bazwi Kivu lelo bazwi Kivu bamikolo eza koya bakoofficialize yango na bamikolo eza koya ekokoma officiel omona baanglais wana mutu bakoma non voilà mpona bitumba mpona boye tout ça boye na boye bakati mabele wana lokolo toza na chef oyo aza chef penza te omoni mpe eleki mpe basinye lokolo ye asinyaka asinye mpe esili mpe ekei nani mutu akoyebisa ye donc voilà là je vous laisse un peu nazwi bino temps ebele de toute façon nasepeli mingi lokolo topesani mwa makanisi mingi José
José Kamwanya. Mais kozonga na Félix, est-ce que ngana kabone na Félix? Ngana kabone na Félix, c'est toi ngana boyinde politique à Félix. Na kabone na Félix, c'était na boyinde politique à Félix. Yako politique ya Félix. Parce que batu nyonso bazanzinga zenga Félix, baye ko sala musala te nek to banda koloba. Mutu nyonso azanzinga zenga Félix. Objectif na yazo aka million akende. Mutu nyonso azanzinga zenga Félix, objectif na ye kaka azwa million asomba ndako na poto akende na ye. Mais to bundaka pona ndengo na te. Biso to bundaka de façon que tala le loyo. Comment chef de l'état zake ko visiter 3 km ya balabala. Ba congolais bazobota maboko oh fati beton 5 km, 3 km ya balabala. Oh ils a musala ya chef de l'état, oh ils a musala ya chef ya quartier. Chef de l'état. Akene ko tala nini comment est-ce qu'on appelle ça? Balabala il y a 3 km, 5 km. Mais ça sont des bêtises. Chef de l'État, à la très bien que bon. Si il y a combien de conteneurs et que Thompson ata pour n'amboka mobimba Elia. C'est moule koko batu bakolia ndenge nini. Batu bakolia ndenge nini, batu bakomela ndenge nini. Misale kokota na mboka ndenge nini. Chef de l'État zo kende kotala balabala ya 3 km. Ba congolais balamuki bazako sepela. Mais ça c'est oh ils ont mawa. Ils ont mawa. Ils ont moussala chef de l'État. Ils ont moussala baba gurukumestre ya baba bani. Chef de l'État qui ne compte la dengue bako tonga balabala. Chef de l'État, 3 km. Mais vous blaguez. Ba congolais babimio ba isufati beton nanu tomona goudron te et vraiment goudron et côté et vraiment ngaye. Chef de l'État, il faut attendre ma boum. Veut dire que batu bakolia nini. Vous montrez par exemple bateau est tondi ya biloko akolia. Bateau est tondi ya baba fufu. Bateau est tondi ba solution. Mi a créé ba misala. Bilenge bazi misala. Voilà ce qu'on appelle les chefs de l'État. Fandi aza ko créer na lukaba misala wapi ba société dine ko sala mawe fongama. Lokolo tozaka na ba société ya kalakala. Mais chef de l'État ko la mukala bloki la tongo pe bakena yeti atali balabala après balabala bakena yo et pas banakin. Et pas banakin ba fandi sina chef de l'État aza ko mela bière na banakin na kata bandal. OK. Au revoir mes amis, à la prochaine.